Alléluia, merci mingi topamboli nzambe. Eza papa Elinzeza, le prophète de l'éternité. Lelo tomonami lisusu pona ko partager liloba oyo nzambe azolobela biso po toyeba ndenge nini tozokende na mokili oyo. Eloko moko nalingi na ajouter awa avant tosambela ezali domaine ya kundima ya nzambe parce que nzambe asala makambo na ye na kundima parce que tango Yesu awuteki na likolo bato bazalaki na mabele mais tango Yesu asalaki plan na ye mpona akita na mabele ezalaki ye na nzambe bayebaki mais Yesu tango akiti na mabele nzambe anonsaki yango na baprofete oyo nzambe alobelaki bango mais baprofete wana balobaki yango bakomaki yango na kati ya liloba ya nzambe mais bato bandimaki yango ke Yesu akoya nakoki kopesa témoignage munene na kati ya koya ya Yesu ezali Simeon nzambe atindaki le 3 marche oyo ezali na Matthieu 2:2 mpona Yesu akoya akobotama mpe bakomona ye na mokili oyo elobamaki nzambe asalaki bato impression te mpona ba 3 marche bakende okutana na Yesu a partir ya étoile de direction nde yango wana tozoloba lelo ke nzambe alobaki alobi na baprofete na ye mais baprofete bafabrikaki yango te bazwaki yango na monoko ya nzambe yango na mpe lelo toza na même sujet ndenge Jean-Baptiste ayaki koprepare nzela ya Jésus azali nzela mpona Seigneur aleka Jean-Baptiste alobi naza na valeur na kokani naza même na mesure ya kopalola sandale na ye te mais Jean-Baptiste alobaki mais kokisamaki mpe amonaki Yesu ayaki eza ndenge moko ndenge Jean-Baptiste ayaki na ndenge mpe lelo Elinzeza ye mpona kosukula nzela ya Yesu koya ya Yesu oyo ezali ya suka ya mokili oyo ezali ya suka ya mokili na kati ya Bible balobi makambo ya koya ya Yesu balobi makambo ya mutu oyo akoya kofongola nzela ya Yesu elobami na Bible mais nzambe alobi lobi yango na sagesse mais na koyebisa bino mais sikoyo Yesu aye mpona nini Yesu ayaki liboso aye mpona nini aye sikoyo mpona kosukisa aye mpona kosukisa aye mpona kobikisa aye mpona kopesa bato deuxième chance bato oyo babika batengama Yesu aye kolamusa bango na ye na lamusa bino bana ya papa na ngai bosalaki mosala na bino bien nzambe ajishaki bino boza bien botengami me makila na ngai limbisi bino na ye mpo nazongisa bino na masuwa ya papa na ngai bamosusu oyo baye na mokili oyo sika oyo babotami sika bakutani mpe na chance wana na grâce wana nzambe mpe asali ke bakutana na nzela ya Yesu mpona bakota lisusu na masuwa wana lokola bato oyo babikaki mais bamosusu batengamaki bamosusu mitema ebukanaki bamosusu balobaki Yesu oza wapi okoya mokolo nini okoya mokolo nini mais sikoyo Yesu ayaka boye te Yesu akoya akotinda ekipe na ye mtekoya akotinda eyashi na ye ndenge Jean-Baptiste ayaki Jean-Baptiste ayaki oyo azoloba na bino il est le même Jean-Baptiste nazoyebisa bino au nom de Jésus nzambe ndenge alobaki na Jean-Baptiste na bato babotami na bamama oyo aza lokola ye aza te nzambe mpe alobaki na nga Elinzeza alobi Elinzeza ozali exceptionnel yo na mwasi na yo na bato nyonso basalami na mokili oyo oza exceptionnel ntango nzambe azoloba na nga yango nazali kocomprendre te mais ntango nayaki komona verité nango nde naye komona ke nzambe soki alobi alobaka ya solo nzambe alobaka toujours vérité au nom de Jésus yango na nde ekipe ya Yesu eye na mabele oyo
ezaka ngai te bambe ba angelo bazo sala célébration ya royauté ya nzambe na likolo na espace ya RDC à travers l'Afrique. Nuage ese tondi makila nuage eza likolo ya RDC eza na makila ya Yesu eza na makila ya Yesu etondi na ba nuage nyonso eza likolo ya RDC. Donc ezali préparation ya royaume ya Yesu kiti na mabele o bazo benga le royaume de Dieu. Le royaume de cieux est venu sur la terre pour couvrir le royaume de David. Alors, yango neza likambo ya konima. Parce que bato bazo ndima te bazo zanga lola nazo bisebino lelo. Oyo bazo mona ngo zakaka lokola liseki bazo zanga lola. Pe mingi na bango bakozala balaye. Bamisusu baza na nzela ya nzambe me baza mitema makasi bazo ndima kaka oyo bango moko nzambe alobaka na bango me ata nzambe soki azoloba na yo nzambe aza ya yo moko te fo yeba ngo nzambe aza ya bato nyonso na mokili nzambe alobi na ngai yemba nzembo nzambe azali nyonso mpo na mokili nzambe aza ya biso nyonso mutu makoloba teke nzambe aza ya nga moko ezalaka te soki nzambe aza ya yo moko bongo nzambe asalaki wana mpo na nini asalaki bato mosusu mpo na nini me nzambe asalaki hiérarchie na ye aponaka bato basalelaka ye aponaka mpe banation soit nation moko oyo ekozala liboso mpo na ebongisa banation nyonso na mokili oyo. Alors sikoyo lelo sujet na biso ezali la 3e guerre mondiale par le Congo nazoloba le Congo mpo toza nono na RDC mais lobi tozokende lobi Congo ezalaka susu RDC te ekokoma royaume Congo ya KONGO mais sikoyo tozobe yango RDC mpo ezala na système wana kala wana tozobe yango Congo démocratique ozomona. Alors de yango na lelo sujet toza nango ezali sujet oyo babengi la 3e guerre mondiale au nom de Jésus. Mais poto banda sujet wana tokokumisa nzambe. Merci mingi Seigneur. Na bolingo yo komeli biso. Bolingo yo lakisi biso. Na liloba oyo sekiti na se. La parole qui se fait chère aujourd'hui. La parole au commencement était avec Dieu. Et la parole qui était avec Dieu. La parole qui est Dieu. Liloba ekomi nzambe. To pamboli yo po yo nzambe okita na mabele. Na liloba na yo la chair pona obongisa nzela ya mwana no Yesu obongisa nzela oyo Yesu akoya pona aya kosukisa mokilo yo likolo na se ekokufa liloba ekotikala au nom puissant de Jésus. Nzambe par l'autorité de la croix, l'autorité suprême de la valeur, de la vérité, qui est vrai, sincère, honnête et véritable Dieu, nous t'implorons par la grandeur de ta miséricorde de revenir sur la terre, comme vous l'avez promis par les actes des apôtres 15 et 16. Je reviendrai pour reconstruire l'entente de David et ses ruines au nom de Jésus. Merci Yahweh na bolingo na ya munene. To pamboli yo na kombo na Yesu tolobi amen. Donc musala tozo sala yo eza musala ya vérité. Ndenge na répétera l'air nyonso Yesu alobaka na ngai. Nous ne présentons pas n'importe quel plan, mais nous présentons le plan de la vérité. Tozo loba likambo eza solo. Tozo likambo ezali ya foi ya kondima. Makambo ya Nzambe okokomona ngo boite makambo ya Nzambe emonisa mangana kondima pe Nzambe akokisaka likambo na ye nde yango na lobi commencement était la parole tant Nzambe asalaki mokili bato bazalaki te liloba nde ezala koloba liloba nde azosala mosala Nzambe alobi liloba asali mosala me bato bayebaki te babandi nanu kovivre te me Nzambe asali makambo na ye na liloba na ye. Bon, pourquoi pas les longs ambassadeurs vont me laisser salama bateau vivre? Est-ce que tu vas dire mangote? Bateau bazon di mangote bazon la pongi. Je vous dis la vérité. Bateau bazon bon ye. Oye bibilo osoto otozolo balelo. Makambo tozolo ba ya lumière. Natanga noé pe basanga na une esprit na ene mona.
na tango ya Noé bandima ki ete ba mona ki kaka so sakana pona nini pona banzoto na bango ba arrogance na bango tout ça et c'est ça qui se passe aujourd'hui les gens sont plus pire que le ganatama Noé abomination yé makasi. Alors donc sujet tozolo ba eza le ezali la troisième guerre mondiale par le Congo. Donc nakolo bango sikoyo au nom de Jésus namona ki tango na lobi makambo ya les lions de Juda. Namona ki deux fois ndengele trois fois ndengele lion de Juda ye na kanda na ye ndenga abandi ko massacrer akokanga mitu ya batu na kati ya monoko na ye na kanda zo flamme moto directement zo ko écraser mitu totanga ki ba verset ya Bible sikoyo nzamba yoko lakisa ngai événement na kati ya RDC alakisinga nzete ya munene mais nzete wana ya munene wana ezali nzete oyo eza lokola ba nzete ya mabele ote menga nazomona wana forma nzete eza na ba branche ya mikuse kangama boye tellement nzete wana ezalaki trop apprécié na miso nanga po eza na aspect moko na ndenge ba nzete normal oyo te kwa sikoyo namonaki na kati ya nzete wana moko na kati ya RDC nzete munene namonaki ba makako ba sepanze ba mikomboso bazali ko sakana koyiba na kati ya nzete wana ba makako ya mindele ya pembe ya ba mwindu te namonaki ba mwindu te mindele me ba makako omoni tango révélation wana vision ekei na méditer na nzambe mais nzambe azolakisa ngai ce sont les blancs. D'abord avant na mona image ya nzete wana na ba makako nzambe alobaki na nga les vignerons oya lobi na Mars oya tikaki ba les vignerons ba garde po ba batela elanga wana ya nzambe nzambe yoko yebisa ngai ke ce sont des blancs mais lelo eza les mains blancs oyo ba envahir Congo RDC les mêmes blancs oyo batie Congo na situation terrible na kati ya libulu pas même Congo c'est toute l'Afrique bango bazana bamboko na bango bazana na peuple na bango Asie Europe Amérique wapi mais comment Afrique est comme libulu central ya babindele nana tuna bino question oyo banani baza ko téléguider ba responsable africain banani baza ko téléguider bango banani baza ko commander bango ce sont des blancs na anti réponse eza bango ba européen nzambe sa lobana nga yebisa ba leader africain ba président africain yebisa bango bazala intoxiqué te na ba européen bazala jamais ko laisser vie na bango na maboko ya ba européen parce que makambo ngala tie na maboko na bango ba africain eleki o eza en Europe alors ba africain o ba uyoka te ba ngai nzambe na ko châtier bango nzambe pesa loba na ngai pona biso na Congo alors bi bato yo ba politicien o ba sokende pai ya ba mindele koko no fuka mela bango ba salaire mo grave na ebisa bino nyonso o boko kutana na ba mindele po boluka ba pouvoir ba politique na bino boye ba ki bo salaire mo grave boko mona ke erreur na bino bientôt bo sali erreur moko grave bo sokende po boteka mboka na bino yo kalisi mundele akosalisa yo na sima ya bango mindele te kaka mindele ba yeka na sima na biso po ba détruire l'Afrique. Ah, mais faut boyer bagango que ça situation mo sérieux. Mais boyer bagake yango Jésus azako ya pona alongo tumba wana e koma tina suka. Siko nazo tanga. Alors, ndana solo balikamu ya ba minere na moni ndenge nzambala kisengai. Alobi na ngai ke alongoli pouvoir. Oya pesa ki na ba européen ba mindele alongola yango pouvoir e koti na Afrique. Sikoyo batu msusu baza ko critiquer pour ko solo ba mindele bazali ba nyama. Mais la Bible lobi homme animal et lobi yango et Bible solo ba yango ngai moko na moni nzambe afandi boye afandi na trône na ye paradis à la droite l'ifele à la gauche l'enfer
kuna moto makasi nzamba bano kozwa bakoni oyo ekauka babwa oyo ekauka azobwaka yango na moto na côté gauche na ye elingi oloba nini soko ke na Jean 15 Jean 15 le serment Jésus alobi ba branche oyo ezali détaché na nga ekomi ba nzete oyo ekauka na babenga yo nyama na nzete wapi eza plus grave nzete eza plus grave koleka nyama. Jésus alobaki ce pain n'est pas venu pour le petit chien, ce pain est venu pour la maison de l'Israël, pour les brebis perdus, les petits chiens. Mais Yesu ata soka zo loba boy azo yebisa bango o ezali vérité valeur ya Israël po ba disciple ba lingaki te même or Israël bakono kutana na bango ezalaki différence moko makasi tango akutana na mama samaritaine mais mama samaritaine ona biyozo senga mai bino ba juif ozo senga mai donc bazalaki na séparation makasi bazalaki ndenge moko te po ba juif bazalaki na valeur po Yesu azamona nzambe bazalaki na valeur po Yesu ayaki pona Israël Yesu ayaki pona batu nyonso te foto ye bango mais makila na ye ebikisi batu oyo balingi ye ozala Israël ozala ekolo mosusu ozala mundele ozala nani son sang a pardonné tous ceux qui l'ont l'accepté. Donc oyo ba accepté Yesu na makila na ye eza lisusu na différence ya race te. Mais Jésus ayaki pona bana ya Israël la maison de l'Israël le brebis perdu eza na eba verset za na Bible wana. Mais sikoyo batu baye ko bika pona Israël ba accepter Jésus-Christ nde ba biki yangona apôtre Paul azakoloba ni grec ni soki nini. Donc biso tout tozali ya Yesu. Mais Jésus est revenu encore sur la terre pour continuer à restaurer l'Israël. Musale sila kite ayeko silisa musala wana. Israël et bunga et kende pa msusu. Mais yokana yebisabino tobani révélation tozolo bana mindele nyoso tuté tozolo bana mindele nyoso tuté Yesu alobi nanga natindi yo na mabele wana pona o salisa bato bakoma lokola banyama na jardin nazoka wana nzambe alobi bakoma lokola banyama na jardin obimisa bango nzambe alobi nanga na kati ya royaume tango tobandi misala ya royaume. Alors vous allez recenser les animaux, mais pas les disciples. David a sali guerre, a sali bana Israël et recensement sur le problème. Mais vous allez recenser les animaux. Qui sont les animaux? Non, ce sont des hommes qui ne sont pas de Jésus. Les animaux, qui sont les animaux? Ceux qui osent même attendre noir, ceux qui osent animal. Ce que ça mondelo yebi Yesu te osa animal mais alobia muna batuti. Alors il faut trouver une différence. Oyo nzambe azoka biso soki to lingi yete nzamba selika kazo mona yo ntina te nde ya wana benga batu baza matiti. Bon na kende kuna mingi te to lobo yozali vraiment important. Bon et ça qui na date ya le 8 août 2017 na yo kinde kona moko to solo na mingi ayelinga par la puissance du Saint-Esprit alobi na ngai boye alobi na nga Congo akobunda na mindele pona akoma na monopole ya Israël. Congo akobunda na mindele pona akoma na monopole ya Israël. Alobi bien mindele abuna na bano ate alobi bien mindele oyo baye komata na nzete oyo babengi Congo. Nzete wana ezali Congo baye ko envahir Congo yangona Jésus akobanda na racine akobanda nanu ko attaquer na racine. Qui sont les racines? Oyo ba violer Afrique avant biso to botama na mukilo yo. Il faut to yeba ngo bien, il faut to yeba biso to nga elinzeza nazola na pa ya nzambe nenga zo memelanga nazokena na ndenga volonté na ngate nazokene pona yebisa bino te bosala ba journée de mort ba nini bo cha ba trouble ba to ba kufa
bato bakufaka yo bandeko no bakufaka te ya baninga nde bazokufa soki ya yo bakufi yo osepela bandeko na yo bazokufa te yo oza na poto ozolia ozomela ozosepela ozotinda bana baza na Congo oyo bakufa kala babanda kotambola mpo babomaka bango yo ozosepela boza kosepela bozotinda bango bobima bozotia bacommentaire bozoliesa bango te bozosupporte bango te bana wana na bapasi na bango babimaka bino bapromotere ya likambo bozobima te bobatami na bandako na bino na base ya mabulu boza mibali te bobima tokende biso tu na Congo biso tu tokende na Congo biso tu tokende na Congo il faut okufa yesu alobi kufa mpona moninga na yo kufa mpona moninga na ndenge nga na ye kokufa mpona bino mais ça n'était bobimisaka bato makila ça ce n'est pas bien bino oyo bozobimisa bato makila oyo bozolobake bato wana na Congo babima na banzala na bango na kokofa bozokoboma bango mais ça vient de vous-même nazoyebisa bino Eline Nzeza oyo aza le prophète de l'éternité naza koyebisa bino bokoki kobunda na nzambe te bino bozosala part ya bamindele wana oyo bazodétruire Congo bino nde bozosala ke gouvernement ezala na Congo et continue kovivre mpona bambrouillement na bino bato baza kuna bazomela mai te nga mona kendeke kiti nakoma ta msepa nakomi bazolala na mai bino bozotinda bango bakontinue kokufa nde bazwaka mboka ndenge wana te bazwaka mboka il faut tokende toujours na nzela oyo eza normal ya vérité tokokenda na kibusenzi te Afrique est envahie par le plan photo indi marango photo e marango mais biso tozokende na même plan bozo kobimela bango na badiplomate na bino mpo bozala bodirige bapesa bino do bambongo ça ce n'est pas bien nazoyebisa bino étant prophète de Dieu oyo bakocontinue bakobanda kolekana na sa mabele et puis jugement ezozela bango nazoyebisa bino bomeka ngo bocontinue au nom de Jésus sikoyo nakei ndeko nazoloba na ngai Congo akobunda na mindele pona akoma na monopole ya Israël au nom de Jésus sikoyo kokoma na monopole ya Israël ngoloba nini monopole ya Israël ngoloba kokoma na privilège ya Israël kozwa Israël oyo bayiba oyo déjà ebunga ekoma na bango mindele na ba affaire na bango Congo akosala etumba wana Israël ekozonga ka Congo Israël ekozala Israël mais na source ya Congo po Congo kala ezalaka Israël bamindele basali balongoli batrace bazotia Israël eza ndeti na baafrique d'ici ezalaki balemba ezalaki na Côte d'Ivoire Congo azata na trace moko te ya Israël mais babombaki batrace nyonso esika nanga natuna question est-ce que esika roi de roi afandaka est-ce que kokozala ndenge moko na baplace nyonso ezali totala kaka exemple tala miso na yo tala likolo tala yango omona soki eza ndenge nini okomona ke likolo eza munene koleka mabele oyo mabele eza noyau oyo eza na kati ya likolo eza cercle mabele eza rond nakolakisaka bino ndenge nzambe alakisaka ndenge asala création nakolakisaka bino yango mpo ezosala nga baéquipement mpo nasala yango nalakisa bino vraiment physiquement maquette ndenge nzambe asali likolo na mabele ndenge asali biloko eza likolo ya tour ya mabele nazoyebisa bino solo likolo eza monene trop likolo eza na badistance akosangana nango te kolongo bona mabele mpo kende likolo na 7e ciel oyebi eza na distance bone mais soko otali bona likolo otali misu na yo bokotala yango te pour la première fois misu na ye ekozika c'est ça la puissance du ciel bongo epai ye nzambe afandaka ekokani na mabele te bato bazwa barévélation okende na paradis bato wana ntango bazongaka bamona susu mokilo eza na ntina te basengaka nzambe aboma bango
Simeon soko moni Jésus ozomona lola ozomona mokili mobimba ozomona likolo pese soko zalanga na Yesu soko zalanga na Yesu okomona likolo na se parce que Yesu aza nyonso na mokili po bato bele bazoyeba ete bazomoneka pas sa personnalité mutuko mais Jésus est le monde il y a likolo pe na se il est le royaume de Dieu et pas nzamba fandaka et ça Jésus-Christ au nom de Jésus. Alors, c'est quoi le monopole wana ezolakisa privilège donc vous conduire nzamba loba na ngai le Congo a été privilégié depuis la création de la terre. Congo a un privilège à mokile. Mais est-ce que privilège à moi pourquoi le thème na biso za malamu te tozo ko ndima te to teki mboka na biso to teki bana na biso basi na biso to teki peuple congolais bino ba konti au nom de Jésus to yeba ngo mabele wana okoki mangote eza na biloko mine eza central ya mokilo eza mabele ezali mai ezali mai eza moto na mopepe biloko na tozo vivre nango awa na mabele tokoki manzamba lobi nanga bato bakansaka bakima nga te basaka na kati ya cercle nanga Jonas akanisaka kima te asaka na kati ya cercle ozo finga nzambe mozaka na kati ya loboko na tangola na loboko ya nzambe omona ndenge nzambe azali bon na continuer alobi lisusu Congo akobunda guerre ya 3e mondiale pe Congo ekokomisa etumba wana tina suka alobi na ngai Congo akobunda guerre ya 3e mondiale pe akokomisa etumba wana tina suka au nom de Jésus sikoyo na akokomisa yango tina suka na lobi nzambe amen par le prophète de l'éternité elinzesa sikoyo le 11 août tikana nuna expliquer akokomisa etumba wana tina suka parce que lelo mokili mobimba eza contrôlé na bamindele nazo finga mindele te nazo loba nzamba zo loba nga nazo ko interpréter on nzamba zo loba nga soki mutaza ko loba mabe zo loba ona nzamba zo loba nga ite azo loba ona oya tindeki nga zo loba nga te ozomona donc ako komise tumba na tina suka et puis Congo et tumba na koma na suka ndenge nini soki tolingi to comprendre nango tokende kaka na psaume 2 pourtant ezate totanga wana psaume 2 botala ndenge barua bazosangana mpona bakende kodétruire babunda na oin ya nzambe na ye moko nzambe mais nzambe azoseka bango na likolo donc 3e guerre mondiale déjà nzambe sa santaki yango 3e guerre mondiale ekozala psaume 2 parle de la 3e guerre mondiale donc nazoyebisa bino botanga psaume 2 bokomona ke bakonti nyonso mokili bazosangana contre le roi de Dieu oyo atie na mabele et puis contre ye nzambe balobi ke chaîne oyo batie biso il faut tobuka yango chaîne eza nini donc royauté ya nzambe ekoya na loi ya nzambe na mabele oyo nane ekoma te loi wana elinzeza moto aza nango loi wana ntango ekokita ekozala lokola chaîne na banzoto na bango mpo makambo bango bazala kosala bakoka kosala yango te mpo autorité suprême ya likolo na mabele akiti Yesu akiti par la puissance du Saint-Esprit poto za la clair sikoyo mukili ekokoma na équilibre mususu loi ya nzambe ya christianité ekorenie siko bakonjo bareniaki bakozana se bakolingana ni basala revanche basala babunda na roi on nzamba aponi yango na roi on ezo frapper bango eza lokola ba chaîne pona bango bakolinga siko bakaka ba chaîne babunda mais nzamba bazoseka bango po maloba ya roi wana ekoutaka na munoko na Yesu ka lobi batu bazosila ekozala ya minduki te alors bien nde yango nde naza ko expliquer il faut esengeli bango oyo babomi mokilo oyo nzambe anyata bango pona etumba ya Congo esila sino te Congo akozala na kimia te nzambe aye abanda par la racine et pas mabe euta ako dévaster bango nyonso après Afrique ekozana kimia et puis mokili pe kozana kimia ba mindele mingi ba kozana kimia ndenge mama toto amonaki na meme avion na suspendi na likolo na meme avion
na kati avion wana ba noir pe baza na kati, mindele pe baza na kati. Mindele baza na kati pe baza pe batu te. Biso nde tokosala malamu na ba mindele. Biso nde tokozala na justice ya malamu na bolingo ya Nzambe na mindele. Mindele bakosepela po ti lelo eza na mindele oyo bavivaka malamu te. Le problème d'esclavagisme, lelo eza moderne, mais esclavagisme ezali. Eza nango ezala nango, mindele pe baza na système wana. Ekomi kaka ba oyo baza ba numéro ba yoka na bafanda libela. Ozomona, siko na continue. Nzambe alobi, colère ya Nzambe ekosila te soki 3e guerre mondiale esili te. Kanda ya Nzambe ekosila te soki 3e guerre mondiale esili te. Na kesi ko na likamba 3e guerre mondiale avana kene na likambo susu awa. Likamba 3e guerre mondiale eza ya solo. Eza na ba nation mususu awa se ba préparer likambo ya 3e guerre mondiale wana ba préparer mo dans kala. Na ko pesa exemple eza na mo prophétie na zoloba na kobanga mutu te na kobanga nation te na zoloba o Nzambe zoloba nga. Corée du Nord déjà assez implanté ba nucléaire. Na se ya mabele. Batia ba noir po batu na éviter ceux qui ba grande puissance ba américain ba mona ngo. Mais Corée du Nord assez implanté o bazo benga ba nucléaire o ebomaka bato o yoki solo kufi eza na se ya mabele na ba zone na bango. Donc lelo soki ba moni ke ba koti na défaite ba ko provoquer 3e mondiale. Mais Nzambe ayebi ba plan na bango nyos. Nzambe ayebi ba plan oyo ba coréen ba américain ba ayebi yango Nzambe azomona ngo ezali bato bazo linga ba provoquer 3e guerre mondiale eza Corée du Nord na bato mususu na côté ya centre ndenge Nzambe alakisi ngai lisusu na centre ya Barab na côté ya Irak centre ona ya Irak eza terrible centre ya Irak eza esika eko provoquer lisusu 3e guerre mondiale mais Nzambe ako silisa yango moto ke wuta na likolo eko kita na zone wana nyonso ya Irak wana po ezala fin po terrorisme bazo benga ba virus mingi baza centre wana ya Irak oneza ekoma centre moko mabe ya mabe Nzambe azolakisa ngai soki toke na Italie ekota na oyo bazo benga satanique ya makase Nzambe akopanzaka mboka wana tangu na monaka eloko ya tremblement de terre salami makasi Nzambe alobi ngate mais Nzambe alobi place ekosalemela esika wana nde Nzambe akofrape mingi po kote wana nde eye source ya koboma liloba ya Nzambe na mokili oyo eza kote ya Rome Italie wana. Donc bakozwaka frappe ya osakana te na koti na prophétie Nzambe alobi mokili à part Nzambe alobi mokili ekosila na ba trouble ekozala mingi na mokili nazo parler ya 3e guerre mondiale wana ba trouble ekozala mingi na mokili mais alobi États-Unis ekosila na nature ekosilisa États-Unis lokola ba déluge ya mai lokola pauvreté biloko moko ndenge wana ekokwea ekosila peut-être Nzambe na yebite peut-être Nzambe oyoka mawa plus tard azongisa bango lokola pe liloba ezala kuna mais liloba ekoma kode na façon mususu eza suna nenga Bible te bazo te mais baza pena wana te po Jésus alakisi ngai pena alakisi ngai nyoka ndenga fandi na maison église ezo représenter ba homme de Dieu bazo sala liloba Nzambe mais nyoka fanda wana bango pe bamsu bayebi te o bayebi bazo so bakisi o bayebi te baza ba innocent mais baza na kati ya commandement ya serpent mais lokola Jésus aye pour Yesu ça aye déjà par Emmanuel nde omoni église comme libérée mais Jésus aye pe na église na ye ya sika asa pesi flash message na RDC boso mona ndenge na soloba na sali le fondement de l'église na sali vidéo ya le fondement de l'Israël lelo Nzambe atininga na ba américain noir lokola za na États-Unis na yebisa pe ba américain noir
na yebisa bango ndenge nzambe alobi baza la tribu perdue, pardon. Donc nzambe azoloba na bango bozonga bolanda, alobi muto azosolola na bino yende azali direction ya nzambe epai Yesu azali, yende azali église ya nzambe, azali ndaku ya nzambe, bolanda ye. Soko landi ye akokomisa yo epai Yesu azali. Ese na bandi deja kotindela bango ba message oyo koyoka akobika, oyo koyoka te na komona bango basambela ya Jésus mais baza na nzela te po batona baza nyonso envahi par le diable ozomona. Mais na kati na bango baza pe ya mawa bazali oyo baza mitima malamu oyo bayebi Yesu asolo mingi pe na kati na bango nzambe pe abikisa kaka peuple na ye. Mais ndenge nzambe alobi eza tribu perdue. Donc nzambe alobaka oyo azomona parce que il est le seul juge ya likolo pe na se. Alors nde yango na expliquer bino likambo ya Israël ndenge oyo toza kokende ozomona nde yango na nde nazoyebisa bino likambo ya Israël. Siko mpona kende na deuxième chapitre, nzambe azoloba Kongo akobunda etumba ti akokomisa ngo na suka. Kongo bato ntango bakoyoka boye balobi mais Kongo wana akobunda etumba wana. Kongo déjà asa kufa, Kongo aza na baproblème sérieux. Kongo akende kobunda susu etumba sundeni tozoluka délivrance, tozosambela mikolo nyonso. Kongo akende kobunda sundeni Kongo na oyo biso tozoloba oyo ezali ye moko Yesu Kongo na ye Kongo. Nangi toyeba ngo lelo lokola abibeli na Kongo alati Kongo mobimba ye aza Kongo po toyeba ngo lelo epai ya bimeli eza na Kongo. Nzambe aza mystère. Nzambe soka ye na esika na yo na ndaku na yo na nzoto na yo akotambola na Kongo na yo. C'est toujours ça. Nzambe a respecté biso, a respecté un peu bamboka na biso. Ozomona. Nde Kongo wana ezali ye moko Yesu nde akobunda etumba wana akomisa motina suka Kongo azwa liberté totale. Kongo koma na kimia batu nyonso baoyeba Kongo eza nation ya Nzambe. Batu tu baoyeba ke Kongo eza ya Jésus. Yango na jumsu naza kolanda ba video moko boye nzambe alobi na ngai ba Congolais baza ba nzambe ya mabele po Yesu aye na Kongo ya Kongo aye pa David awuta alandi kaka nzela wana source wana ya David ayele po David awuta na Kongo. Ntango na kozaka na Kongo to kosala conférence nde boyeba ke David awuta na source wapi, awuta na Kongo. Ozomona nde tokoyeba bunene ya Kongo tango tokoyeba ke David aza ya Kongo pe Yesu akolanda kaka David akobota makaka epai David po aye akoya kaka na mukongo na komba David. Yango moni royaume ya David ekosilaka te. Batu bozolo boso ki enlèvement bongo royaume ya David ekozonga te enlèvement sali batu bake ezalaka te. Bongo Yesu akoya sikoyo na oya akotia batu nyonso espace akoya susu kosambisa banani soki yesa longoli batu nyonso bongo akoya po ya kosala sonene. Ozomona ke bino mo bozoloba makambo do bozoyeba ngo te enlèvement ezali spirituel. C'est na lobi deja makambo ya video ya cimetière bolanda yango bomona ndenge na expliquer yango bien eza makambo nzambe ndazoloba na biso kaka na fana ki lelo nzambe ateinga na makambo babengi la foi ya kitosakana te. Alors siko na ke nzambe sikoyo assez abandi ko se rétablir na RDC Royaume Congo. Sikoyo nzambe il faut présenter mutu na ye oyo ya yeleli oyo akozala comme porte-parole na ye liloba na ye nzambe azalaka nzambe ya bolingo nzambe ya ordre arespectaka ordre na ye po tango tozoloba Yesu yo komona yo komona nulle part. Soko moni na révélation ça va po Yesu aza révélation aza nzambe mais na boyo na musuni yo komona Yesu wapi
Donc lelo toza na complètement nzambe na bomoi pe na nzoto. Au commencement Jean 1 et donc au commencement c'était la parole. La parole était avec Dieu et la parole est Dieu qui se fait chair. Mais qui se fait chair, la parole est Dieu. Dans Ésaïe 7,14, ils ont déclaré que moi si vierge à Robota, moi Emmanuel, qui signifie Dieu avec nous. Nzambe ayena musuni par quelqu'un oye à se configurer. Et ça n'a pas été l'air ni au besoin de mater. Oye besoin de ma babiki, n'a pas été solo. Babiki na komba Yesu. Au nom de Jésus. Alors, avant Nzamba présenter na mukile, alobi. Ezalaki samedi le 12 août 2017 à Lobi. Yo Eli, Ozali Eli Oyo a yokanaki akoya korenie na mokili. Na komisaki Nzambe. Yo Eli, Ozali Eli Oyo a yokanaki akoya korenie na mokili. Nzamba pesaka nga verset nango déjà. Nalobaki on a ba vidéo elandi. Apesa nga verset ya Jean 1:3. Jean 1:3. Apesa nga verset ya Jean 1:10. Ayaki kotala mokili na ye bayebaki te. Tango Nzamba apesa nga verset wana na sutuka ki yango na balobaka nzoto toza nango eza folie. Tango Nzamba alobaka na biso c'est la folie. Mais le col Nzamba azoloba yango naza na kundima naza déjà na preuve o Nzamba alakisi nga avant ayebisa nga ba verset wana be preuve na ngezali nazaka na likolo nasambelaka na Nzambe naza na ba angelo baza na nga bazotambola na nga awa angelo ya net papa lata awa angelo naza devant le trône du Père Majesté nazo sambela nazo sala messe ndenge ba catholique basala mais ya bikekote na lobi na likolo ya bikekote po biso bikekona eza ya mote toko kataka yango comme kotambola na ba croix bona nzoto te croix eza spirituelle lelo na Saint-Esprit la croix devient spirituelle par la puissance du Saint-Esprit pour makila Yesu et y ensemble na puissance du Saint-Esprit pour na ekomisa biso renouvellement ya bana Nzambe na bo moto ya Nzambe. C'est par le sang de Jésus et par la puissance du Saint-Esprit. Et ça, moko bolingo ya Yesu. Na sala ka mesi na nga na likolo. Nzamba tinde langa elamba. O na sambe na ngo awa spirituellement. Bozo mona nga na chemise oyo. Ezaka ya mushu, ido ya mushu. Spirituellement na zana ba robe ya minene o na sambe la kanango e wuta kana likolo kiti na se. Nzamba yaka kotala nga na seler nyonso. Na kumona ya ye na forma lion na yebisa kabino ndenge nyonso aigle vis-à-vis boye na kopesa ka jour mususu information ndenge Nzambe a visita nga na ndako oyo na bureau oyo na likolo na chambre na nga za na croix na chambre donc ndako nyonso oyo eza place ya Nzambe yango na Nzamba lobi na ndako na yo bolingo ya Nzambe za wana ozomona donc eza eloko ngai ekokamusa ngai te po na vivaka na yango na kokopesa ndeko moko asala témoignage na ye bolanaka video oyo tosalaki na Italie na conférence ya Italie apesaki témoignage na ye. Le roi du Congo nazana ye pemelo ya kotelema mpo akoza tout à l'heure mpo aloba na bino roi du Congo tozana ye linzeza ngana leo to bana likamo liboso ngana sepelaki na ye peta avante nazaki na badute potala to komina mukilia ya kopanga ba prophète ba komi ebele ba président ba komi ebele ba pasteur ebele ba komi ebele nazala kobanga mama azoki na internet ndenga cheka makambo so ba tuzo cha internet alandi amona za kubondra kitoko alobi mutu aza très important to za la ensemble la prière na ye ngana na manya ko sepela te na bien maman mukile koma be ba français ba komi ebele ba sala ya soit disant ba sala ya to za la angel maman lui te ngaro continuer
baza ko continuer sa prier ngana tozaki na nation moté na la na kutu nzambe atali singa ye na moni likolo ngana zo pende na radio na maboko na machine à photocopie dans la salle à photocopie ngai mo na ndako na ngai na moni na kati ya grand temple na likolo ba jelo ba shobie ba quand je ba fani peme na libale ba sengi na radio na tani ye pa tani ka telo na se alati to ba fani peme na bo mais ça on est dans le zalibos na pesi radio ne ba senga ngai na o ya ngai photocopie na pesi yango ba su yango tout terrain sur na ba na telo na se mais on vision on est dans mon body ça appartient au colonna na considère que vraiment azali messager ya nzambe na kati ya mabele ya Yesu passé na isi moment metala na moni prophète likolo boyo na likolo temple na kitoko bona zo kene temple na zo mona elongela na kati na zo temple na suka te kende na mona bato na kuna temple mone ba fani ne ba retaki na wana na moni ya fata alati kitoko na fata fa na imposer ba jelo akali jelo ya nzambe mutu azaka likolo na banjelo alors nazoki conseiller maman faut te continuer okonde na moto na lani ndoto mibale tango na benge solo kuta volide ko ezalaki te ya royaume ezalaki te ezalaki makambo ya prière tango tokomi na tonami webisaka no tala nazala projet ya nzambe boye atika message nyonso bato basalaka ya simon kimao balomumba tala nazokomplete nazona na kati message wana abi abo kozala message munene na message munene wana na bipona adire de loko pona moni azali messager na fani deuxième vision ngamo na fana kata deuxième vision na yebo mona na stade ya Martina Lishasa to fani belé ya batula stade na moni baza ko pona ye na mutamukilite mutumulai a telemi yebo Yesu aza ko ganga abi et toi Eli le roi du Congo sort ba yebo soyer ba fani se pe na trône nazolo bango nazala kati etonga ngala sambla la nzambe nazolo bango pona lobate poto kon salon soki wapi non na wana za pesha na ngate mais nazolo ba yango pona nini na talisa munene o nzambe aksali na kati ya royaume avantage ya royaume zaka pona yemo kote mais pona congolais nyos ozomona amona kinga na likolo na temple oza na suka te ngai na fandi avec des anges ba ange lou ebele mais nazalaki mokonzi devant ces anges-là, donc nazane preuve nanga, oh nazo ebisabino que nazali Eli, mais na ye na kombo ya David, na ye na trône ya David. Ozomona, mais na kolata couronne nazana ngo, eza couronne ya Joseph, alati sangai. Livre o eza na maboko nanga nazo sala, na kosala 8 livres selon le plan de Dieu. Mais livre nazo bana kosala, titre nango ezali nzamba pesinga de Daniel. Ngomba oyo ezoloba Sion ngomba wana ngai nazana ngomba wana essaie d'expliquer bino Israël ezanini libanga ya Israël nzamba lobi na ngai bolingo na ngai pa na yo Eli ezana Genèse 35 ndenge asololaki na Jacob ndenge akomisaki Israël ndenge asalisaki asalela ye hotel ngape nazosala hotel nazosala libanga ya munene bakokoma Alpha Omega na mabele oyo nazala be preuve ozola c'est que nazala Jean-Baptiste nzamba loba na ngake yozali le même Jean-Baptiste ngana tuni nzamba donc na kufa ya lobi oh yozana reta okufa pete ozomona donc na kende ke nazongaka nzamba lobi na ngaka okokisi 80 ans na service ya ministère ya Jésus 80 ans de service nenge bamba msusu balobaka 30 ans na 40 ans ngai nzamba lobi na kokisi 80 ans oeleki âge na ngai musuni donc cela veut dire nazalaka avant mukile salama nazala ozomona alors nde nazala be preuve na nga o nzamba zoloba na nga naza Eli eza te ko naza ko fabriquer ngo ngai na michaki kombo Eli na musuni na ngate na pona kosa batu na bimisa ba précis non ou bien na bitia prophète na sala ngote ngana lingaka musulman na lobaki na kokofaka musulman mais nzambe lokola zalaka na plan na ye abimisi nga na botami na komi aveugle na yebe loko moko sute pourtant tango tobotamaka o nyonso tozalaki nango na nzambe ekimaka sikoyo nzambe azozongisela yango malemi ozomona na elero no oyebi ko soki yo mpo oyebi koyeba oza nani donc ozomona lelo todécouvrir ale moloto oyo tolobaka ale moloto azalaka prophète Pinochet
nani o bazoko benga kiangana kimbangu Simon Kimbangu tikana kenana no na Simon Kimbangu prophète prophète Zabulon mwana sixième fils ya Leya mwana Kimbangu oyo koko na Simon kiangana wana asa Josué asalaka Josué. Donc nzamba azozongisa Israël na même bato azozongisa bango azochanger te azochanger te yo omono oza bozo bate so oza nani ozoloba me makambo eza no yebi te yango na foko ozala na kimia méditer liloba nzambe po koma nzete ya makasi au nom de Jésus. Alors na kesi ko na deuxième paragraphe ya liloba nzamba alobi susu yo Eli yo ozali Eli oyo elobamaki na Bible ako ya régner nzamba zo continue koloba ko régner na pesi bino ba verset déjà ezali na Jean 1 verset 3 et puis alobi ensusu na Jean 1 verset 10 alobi nanga oyo alobi yo ozali Eli oyo elobamaki na Bible okoya ko régner nzamba loba nanga na tindi yo na mokili comme réponse na Esaïe 11 soko ken Esaïe 11 fongo la Bible Esaïe 11 entre verset 1 à 5 otangi ndenge na zana nzambe na ndenge na za sikoyo ndenge esprit ya nzambe kolata ngai o tuna banosala na vie ya mabele ekozala pas la pensée de Dieu et oza la pensée à mututé et oza la pensée à mututé nzambe yemoko ayena instrument na oya pona yemoko nzambe akukisa musala na ye nazo bino nzambe alobaki la grandeur de Dieu va diriger le Congo Eli nzeza zakaka instrument oyo nzambe azolekela ozomona sikoyo na pesi bino verset mususu Esaïe 11 na verset 10 albi butuwana bakobengaka ye pasteur ya mokili mobimba batu nyonso bakozwaka conseil epai na ye nzambe aloba na ngai Eli na kolobaka na yo kolobaka na mokili ndenge ezalaki na ntango ya Moïse. Alors nazoyoka nsi nayoka nzambe nazala na ye naza ye Jésus demeure en moi et moi je demeure en Jésus. Yesu alobi na nga il n'y a qu'un seul chemin et une seule lumière eza mibale te soki yo lobi olingi nga te okimo odongo oluka Yesu kuna mais aozokima eza kaka Yesu na fandi oloko kopartager Jésus te tu ne peux pas okoko kabola nzambe te yo okokotika mwasi na yo oyo lingaka okoko linga mwasi mususu kuna ubia okomema mwasi wana kabole na katikati non donc osala mate eza logique te bato mingi baza kosala erreur ole bato balinga basaisir de loba bacomprendre toyebi ke makambo mabe elekai mingi lokute elekai mingi na église mais aujourd'hui biloko wana eza susu te na baeglise oyo na église oyo nzambe atelemisi par Eli nzeza biloko wana eza susu te tokovivre na sanctification tokozala bana nzambe tokozala oyo solo ezala mindele ezala banoir tokovivre lisusu na ba problème eleki na église te sorcellerie makambo bele non parce que la christianité va commencer à discipliner à frapper olingo salabo ekosa soko bondela te yo sambela nzambe non mais Yesu ayena bolingo cet esprit ayena bolingo mais a Yesu ko yo kopesa biso deuxième chance soko yo lingi to tikali na moto ozomona nzambe déjà sa sokolsa bakoni na moto jugement déjà bandaki wana. Alors sikoyo awa lobi Eli oyo bakomaki na Bible aye kotala mokili na ye oyo bakomaki na Bible aye kotala mokili na ye eza kaka na même verset na Jean 1:10 wana nzambe sa yebisanga nzambe aloba na lingala Emmanuel aye kotala mokili na ye alobi na français Emmanuel est venu voir le monde qu'il a fait alobi ensuite en anglais ndenge moko ozomona nzamba répéter la kangango a répéter la sona sur ba pour note langa nzamba répéter la ngango pona saisir ngo pena bien après alobi na tango ekoya Eli akozwa règne ya mokili mobimba
yangona Yesu azobundela ngai na bino na bandeko mususu bayamba Yesu azobundela biso azo monopole ya Congo Israël soki akomisango na suka nde musala na biso munene zo banda wana au nom de Jésus tokomboli yo nzambe. Donc toza susu na maloba mso kitoko nzamba uti kwa sene biso kaka lelo tango na fanda na ba biloko à partir de 20h mais na solo bango 0h et c'est betaki déjà. Donc nzamba enseigner biso na en ce qui concerne la foi et enseignement mo bien mais tozo ça lelo na likambo nango. Bon batu bakoko loba pona suki sa batu ba bakoko loba bongo yo loba kaka to mona ngo quand to mona ngo quand mais na ibisa bino se bandaki déjà pour nzambe déjà ça pesi biso programme ndenge to banokutana na bana Congo ça pesi biso programme wana bientôt to kokotana ba conférence ndenge nzamba tindi na rassembler ba représentants ya Congo alors bi rassembler ba représentants ya Congo. Alors yangona nde siko tolingi to banda ko rassembler ba représentants ya Congo soki yo yebiko ozali médecin directeur, ozali avocat, ozali homme de Dieu, nzambe ayebi ke Congo za mabele asali pona Congolais nyonso sans exception na lobi yango bien. Nzamba za nzambe ya mawa. Tokoloba te ke bino boza ba chrétien te boya boyoka makambo te. Non, baza bana ya Congo. Il faut ba ya po ba yoka la bonne nouvelle. Ba yoka yango eza malamu. Nenge bamso ba separa batu ba separa batu bino te boya non ça c'est pas bien benga bango ba ya bozale sika moko oyebi ndenga bozala te na fina ye oyebi te ke ya oyamba Yesu aleki na yo ozomona biso to juge ka hotel aux chrétiens ndozomona batu muso baza na ntina te non ata muto oza ne pembeni asambela bien te ko juge yete po oyebi te ta mususu ya leki yo ozomona yande wana nzamba lobi rassembler ba représentants ya Congo nde tolingi musala to bana kosala mikolo yo popo ye baki musala ya Yesu to bandi yango déjà na ko rassembler bango nzamba kolobela biso nzamba kolakisa biso makambo to koloba na bango bayeba opportunité Congo eza nini Yesu ayepona nini musala ni to kosala nde to komona délivrance na biso na kondima par la foi nzamba ko changer ba makambo nyonso ozomona bokomona preuve ya bakambo tozoloba ngate mutu nazoloba ezokuta par le Père et yena Yesu et yena nga elinzeza par la puissance du Saint-Esprit na lobi bien na kombo na Yesu to lobi amen.